basi nyoso oya zemi biso nyoso toyebi komema mukumba na kati na yo ezali ngonga moko très sacré pona vie na biso pe pona mwana oya zali na kati ya mama oya zali na zemi lolenge moko mama okendaka CPN komona gynécologue komema mukumba na kati na yo ezali ngonga moko très sacré pe pona mwana oya zali na kati ya mama o azali na zemi na sengi na bino pe bomo na dentiste de la même manière kaka pona kobate la santé na yo moko pona koevite bokono nyonso o ezali na kati ya monoko o ekoki komema kino na liwa na yo moko pe na liwa ya mwana oyo ozali komema kende komona dentiste na yo pona kobate la santé na yo pe ya mwana oyo ozali komema na kati. Message du cabinet dentaire Spix.